Mbote balandi ya Fantastic Info, kima na nzambe za mabota na bino, na malobande kona bino Lucien Bokite, oyo akiti na province ya Congo Central, pour na rotali sa bino ba découverte ya minene, tozana mama na biso, oyo tokosolo na ye na makambo itali bilanga, na kati ya province ya Congo Central, biloko nini, elo na makamalamu, pe simba kamakasi ya wa, na ye ne tokosolo na ye, et alors, parce que ye azali présente, na terre promise où ils allaient à maman Sylvie compresseur na maman jolie tu penses bango mbote et c'est qu'ils allaient mbote maman mbote papa maman ils savent ce combo na yo peut expliquer balandi a fantastique info et c'est qu'à tous amis bichoir combo na Marceline maman Marceline à tous allaient wapi à tous allaient na zamba combo ango tu n'as pas yedi yedi na zamba tu qui yedi bonga za a pena sara musamiki na bona mama nyoko eh masango mo ba pipi pese ni tsasa mana lona na ba obeshi ni pese ya na lona voilà yo sale osale déjà mbula boni a wabanda o uzali na kati ya ya terre promise awa 5 ans uzali 5 ans mando ya 5 ans alors so roi bisa biso biloko nini pour selon yo o monike esimba ka malamu. So muta chango na mabila wa ikubuta kitoko. Hilo simba ndeti masango, manyoko. Manyoko bakota seni tamai na ba banana pe, ba aubergine. E simba kana wapi malamu mama. E simba kana tu banana na ba, na ba masango, na manyoko vime bonga kavema. Tu banana na mais, na masango ni ngolobi. Bolo na kango na mbula, na sanza, na mbula nini? Masango tolo na ngo. Donc, il y a en septembre, puis en février. Il y a bien 9 mois. Voilà ma sœur. Alors, il y a bien manioc. Comment manioc est-ce que vous avez dit? Manioc est 10 mois, 12 mois, janvier. Voilà manioc est-ce que vous avez dit? Janvier, 12e mois. Alors, vous vendez déjà dans la case de concession qui est Diawa, la terre promise. Alors, vous avez déjà 5 ans. Vous avez qui? Mais si vous avez, est-ce que vous avez parce que vous avez été bon, il y a un peu de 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 bon. Mais avant de se faire, vous avez un peu de bon. Avocat, mais awa vous allez m'acquérir des dérangements, y a des chefs coutumiers, quoi qu'on dérange le terrain, côté katéka ils allent rater. Des bayaga mimi mité bayaga aussi na karande si babani na bango atenga suki, bamikanda na bango, bango on a pas bayaga aussi na, mais avant tout mon arrêté. Ok, yo vandika ka yo mona mwana, papa zate? Si, na fani na papa. Na papa, mais jusqu'au jardin, yo zani yo lo na ranin? Nga, di na zaba ya mnisi na lo na masango na manioko. Masango, wano lo ni peme na maisi ko? Ezana na mamboka kaka. Na mamboka? Di awa ndeso inde tibogo zana nini, tibogo pesa nga plasi na kosala na lo na mamboka. Mais parce que les gens qui ont été mis en place, ils ont été mis en place, ils ont été mis en place, ils ont été mis en place. Ils ont été mis en place. Ah, ils ont été mis en place. Ok, ok. Parce que pour ma PC, ils ont été mis en place. Voilà, très bien, très bien. Alors, ceux qui par exemple ont été mis en place, ils ont été concession, ils ont été mis en place. Maman a mis en joli compresseur. Maman Sylvie compresseur na maman jolie ba zotala yo conseil nyoko pe sa bango o ba kiko sa la pona mabeli na bango za la kitoko bazwa pe mbongo bon eloko ndina rolo bande eloko meza pe mbongo kolona masango na sutuma nyoko
na ba manioko eloko vema ya mbongo vema na pe banguba lisusu banguba banguba pe susu pesa ka mbongo surtout vema eloko vema pesa ka mbongo manioko na masango eloko ka mbongo vema yango wana yango ni pesa ka mbongo na ba mbala na mbala ewa matembele ba mbala mata kutu ba mbala eloko vema pesa ka mbongo vema manioko na masango e pesa ka mbongo ebele okay. Alors, bongo, makala bato, andiko basalaka te? Bandeko basalaka. Bandeko basalaka. Makala pezo pesa mbongo. Eloko pemeza rabien. Seki yo lingi fomo si mbongo, o ngo pesa babilanga. Oso kote kate. O pesi bilanga pesa babilanga. O mbali, o azana mwasi. Mwasa salaka vema. Seki o bilanga, o poni, o poba mousousa o bilanga. Katine kaba poni atiki na ema bele. Me eloko ezo pesa mbongo vima manioko na masango. Siko seki mutu mamboza bo pesa neti bo ebo pesa bata bilanga. Popo boza vima mbongo. Mbali wana faza na mwasi, mwasa asala alonaka. Okay. Kwa tango mbali kwa lukona bakala mwasi azo aloni manioko, aloni masango. Tango masango na manioko boko kabola, wana boko za vima mbongo. Mais jamais bo pesa ka bilanga ka mbali wana katika bakoni wana boko za ilo kote. Wana boko za ilo kote. Voilà, merci. Pesa na mbongo manioko na masango. Merci beaucoup. Vraiment, to sepe la nenge ofungoli biso mayele o meko partaje un pe. Et boye binayo na balandi ya fantastique info nyonso ou bazota la hostiko de partout na mokili mobimba ma mais na ngana tno question sous maman est-ce que ozumona bilanga na Congo wa mais bino oza d'abord musika na tiko ma boulevard yo sala ka ndenge ni pona obi obi na boulevard tiko ba to sa ade se soloni soloni biloko ma makala kamimu mutu ko geya et si biloko wana ale to dimi ki sasa o bien se ki ka ko bima te de pa moto zi moto obimino ke sima mbe biloko oyepo osa misala me awa bandez na mboka na ozali awa ti na quartier 1 na moto ofutaka kombe 5 awa nde 10,000 apatia pe seza 10,000 ti kisasa ti okomi kuna soza yo moko soko za yo eza ozaka yo moko seki te tokende ya na kipakasa na kipakasa 5,000 na kipakasa 5,000 alors vraiment tozo pesa bino vraiment ba merci belé pa félicitations na musala bozo sa les omuna na alors to lenga to tno sou question ya souka pona ko libérer na biso yo tozo ote belé te net culture ya pépini ya nene ya pilipili est-ce que na mabelé o peso simba kitoko bo ba ko simba ande ko ta mai pemi na mai ba jan ya pemi na mai pemi na mai ah boza pemi na mai je mange les a pemini te eh mange les musika. Voilà, merci beaucoup maman Nandenge pour partager boye binayo na Balandia Fantastique Info Zambé à Pambola. Merci à Pambola. Merci.